bandeko nanga maître Djorai azali boso na bino poto solola le Tarza d'Afrique maître Aimé Guerra Galilée to solola trésor Kanza to solola to solola pe na to solola kadogo ya fere gola kadogo na ye fere za kana kadogo na musique oyo fere gola za kana kadogo na musique na biso komo na e fali pupa boli misanga pona na zako bimisa ba vérité lelo fere gola za kana kadogo na ye donc muto oyo asimbe la ke makambo fere muto la donc fere la kisa apesa na no gu apesa fali pupa gu ya koyemba gu ya kokoma star Buya kokota na orchestre ya minene. Fali telema za la kamalanda ngombo. Bino moko boebi fali za la kamalanda ngombo. Alanda eti na mezo mere. Pua yebi azekotala fere deja na 4x4. Wenge BCBG 4x4 tutere. Azo mwana mwana muke jeno moko boe. Ya mungongo kitoko ndire anja zo yemba. Wera zo kange loboko boe. Azo simbe loboko. Ane kuwa ayoki kaka. Papa mbaza koloba. Fere gola, chante, pesa nga chair de poule. Fale za kotala makambwana nyosu, yangwe pesa ye gupe ya kota na borkesi ya minene. Apre ko landa lokolo, landika ka fere, na nini, po, fere za haki idole na ye. Ezane ti gide na ye. Eko landeti na nini, na mezo mere. Jenso ne kotala, pechebi, azana mungongo ya mabe, azamu ke mulai, Faso se presente ba sapatu ba kecha milai. Jaquette on dirait sentinelle ou robe. Yote. Mais ake negine quartier la teme objectif na ye ezala ki maison mère. Esika nini idole na ye aza. Fere gola. Idole na ye. Wana vérité toza ko solola. Pomu tabandi ko bima pena na orchestre minene. Susu ya bandala 4x4 ya wenge or kokota wenge yo nani okota wenge mefere a oza kokota penana osatiri ya batu wana nyoso akoti pe grâce ya nini savoir faire na ye mungongo na ye gorge mama Fanta Fafana yangoyo la présidente ya bagulwa na bagulwazi ya monde entier na ba gladiateur oboyi pema na yo avec vice présidente Naomi Perle Noir. Bois Noir. Soto zongi na mopanzi sika mwasi ya pembe. Vice-président Bibish Umuso. Motema Cedric Makela. Pembe pe kaka. Donc, awa. Tozo solola. Tozo solola nano fere gola. Mutape sa gu. Yandule. Epa kadogo na ye. Peti na yo ya foruma. Fali pupa. Fali fere telema ki aza motema malamu. Apre ko longo af wenge. Ayeko mwona pechi wana za kuna za ko yemba biete za ko sufrir. Fere obina ke ko pesa ye shan. Eske nazo kosa. Jessica na London. Na kosite. Nazo kende. Tonto filo mu pepe. Na yangoyo. Fere atiki baninga na e nyoso. Akiti na karchela te. Po kokita na ya karchela te. Eza bikota kota te. Faso fali ayaki. Na nini na mezomere ya biyela yela. Ya bulu yeke. Fere ayaki karchela te. Ako negosye baza ko bonde la ye. Ligue de champion yaka. Yonde. Yaka ko salisa. Yaka ko pesa kuri ya shan. Yango sala sika fere a signa contrat na le plus boss ya mboka boss ya ba musicien Quadra Koraman a signé pe pa akota yoka correction ya Sylvie falaza laki wana bayemba na bango Sylvie mais Sylvie a boye o ya fere gola bayemba yango na noté ayembi si bango Sylvie yoka fere Sylvie azo matana ngona octave oyo fali kutazo kama talazo fungola miso akola za kamino mike mwa fungola pe muno kweza tazo kanga kaka zo tala e boy kadogo ya fere gola fali kadogo ya fere gola ya depuis kala depuis tongo
Tuna botuna basankara baebi verite. Kadogo ya fe regola depuis kala. Kuna bino moko botala ki ndenge manzembo silive kende ki siru. Eloko pesa nga sika elengi, juan, esengo. Nzembo na bango ya skole wana. Eo ba telemaki bazobi na wana. Telemaki fali baya bazwae na kartye la te atake danseri. Po jame ako, ako sala likambo ya somo lipembeni ya neti depicho savane. Bogari ya nengo na saperi. Koyemba makamu justasi nyoso ya za nangu. Tozana ba modo batu ya grave grave bazae kuna deja. Bashe lamputu batu ya grave bazalaki kuna fali ya koleka wapi. Ifalaki ya kota neti shante. Yoka nzembo wana sika ya skole. Yo bo eske bo yoka nanu vokal ya fali pupa kuna. Eza la kondire mungongo eza ako zika. Skole longitima. Biloko anengo wana. Skole longitima wana faso fali ya yemba ango ese kisaranga kutokta la busuki. Do fali ya zalaki vile moko boye me. Fere ko longole ba fruse wana. Fere ya longoli fali pupa ba fruse ya koyemba. Posti kana lbona na nzemu na studio na falaze ko banga ko yemba nini liboso ya faire gol ako yemba nini po faire ko corriger silivi sika bakoti studio li supona skole longitima ako yemba nini ako yemba nini bato basali sina ba vocale za bashela putu ba bato ebele bele bakisangisa sangisa na banani oyo Montana kamenga bato basali sina ba na ba vocale na vocale wana basangisa sangisa bikata kata ya vocale ba pesi fali abimisi meyoka sika mungongo mungongo ako zika na studio mebo eske bino boyoka kina makambo yo fera sala kina kati ya nzembo wana ah bo bino moko bola nda nzembo wana skolongitima faso fere gola pa popola ki nzembo wana yoka faso za koyemba likolo kofiku taza kotala eboy Kofi aza ezole ke la kofi faso azana ba musicien bele wana me mwana muke oyo jenome moko bo auti de auti ne me feroza somo outa obota ma wapi esko za kapenda mutu ya planete oyo to outi na mars po obota ma na mars na moya mars ondre olongwa kine na nani na planete ya mars obabwa kio kubwaka na nanini na terre po faso yembaka Eka mwisa kabatu tu, opesa ka chair de poule. Oyemba ka vwa moko melankoliki. Oza na vwa moko charmante. Oza do faso yemba ka bankombo nyoso ya ba vwa kitoko. Ezana mungongo na yo. Babwa ke laka yo bakombo wana. Siko mwoni peti na yo, opesa ye gu kutu, kadogo na yo. Opesa ye gu ya rumba. Opesa ye gu ya koyemba ya kotelema na podium. Melelo enaza ko benga kadogo tala lelo 4 ans album ya azaka bimisa biyemba yemba impact ezate depuis 4 ans zembo nini oyo kadogo na yo kadogo ya fere gola za nango oyo biso to ko yemba penda to fani pe to bani ko yemba nzembo ya kadogo fali pupa ezate mais sont total fere gola da 4 to doke na 4 Sans album, mais toko yemba regarde-moi. Toko yemba mache, ma meilleure chemise. Toko yemba banzembu wana. Toko se rappele na ba exploit na e o azako sala. Sali na 2020 ba home acoustique. O etika lako sale mate. E wane na zako lakisake vie ya fali. Fere go la za vie pena ya fali. Muto o azako lakisake. Azako doda ye, azako beta bete ba baku e bele. Kote cha. Côté innovation, faire égal à ça que bêta et makasi. Yango a zalaka na camaradité, fali a zalaka na camaradité, po a baby sa côté nyos, a zalaka na camaradité. Na batuna ya quartier la te a zalaka ba camaradité. Kadogo, a eba ka position te, kadogo, a ebi position te. A zaneti chauve-souris, fali pou a zaneti chauve-souris. On dira za mouti ya moui, otwa mouti ya boutou, a eba na kate. Puissance exacte, force exacte, azaka mutiabilobela, mais eloko ya makasi exacte. Kadogo, chauve-souris. Bo finga wa fere gola, bo finga bafane ne baza soki nenge nini ba oyu, babenga bango nini, bo finga bolwi ba melaka ba volume. Bo fingi fere soki ndenge nini,
awa sika soki bablobi falipu paza chauve souris ayeba kabi miziki te tantôt azana rumba tantôt azana oyo ayebi makambo azo salati chauve souris en tout cas eloko ta kosenga na bino bafani affaire gola bino bafani na etu bosa abonner na ba plateforme na ye soki bolingi e bozo sepela na banzembu na ye bosa abonner na ba plateforme na ye. Bosa abonner pe na chaîne na bino ya chronique di net po esala elengi esala ba dio po kala mingi te nazo changer système ya osala émission nazi deja ba caméra nazi ba makambo ebele ba matériel ebele na na changer si nazo changer kala mingi te système ya ba ya nini ya ba données zo changer boko reg boko kamwa nazo kena na ndi na ane moko na kosala dimanche ya bato basala ba 4 5 na ba chaîne na bango nazo kanga bango kala mingi te parce que faut tolobela musique na position mususu tolobela musique na ba dimanche ya dikolo en tout cas on est dans les bo Emmanuel Kalonji na pesi bino tumbote bino bana jobu na pesi bino tu bambote bino bana donc Afrique mobimba na pesi bino mbote bozala na Europe mobimba Amerika mobimba Canada mobimba Azimo bima na pesi bino tout mbote a grosso modo on est dans les bons à plus.